Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengiakomba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Bafa Nyonso, ya Elengiakomba, Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kosa ni saute donc na ko le kate sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss famille bosange bosangela nga ontuka bosangela nga glorolangi na jeri sho famille bosange bazui décision bazongo déjà en coulisses mbote Batou nyoso balela rando. Na batou balela barando te. Bote ba papa ba mama. Bandeko. Na bana. Fani bosange. Oyo kaka. Ndeko ya bos. Oya mobali. Oyo gloro langi. Akumisaka. Oyo. Jaeli shon. Akumisaka. Ndeko na bango ya mobali. Oya journalist. Na ba misusu. Oba mwone nangu te. A décidé na famille lokola balukaka ba bonse bango bayokana basala nyoso bakokate bamenye ngosi ko na net mokilango elengia eloko msuto za kuzela yango wana e bandaki na net ekende kaka na net kasi bakuka kosangisa jeri sho na gloro langi jeri sho Tango zalaki na gloro langi. Atuka. Ya tango abimaki kaka na ebandeli wana. Sho moko azalaki nango. Me biso tolobaki. Mwana mongala oyo awutiwape. Kasi tango alikuwa kuna. Akomi na maboko. Ya Karim Mokonzi. Karim Mokonzi alobi. Oza sho. Me. Tokokendela na system. Ya fer a repasser o ya makala soko chofe tocho na mai o uzala neti pa ya gloro langi te mbala moko jeli so alongwe mongala akomi lo koki mokongo montano nana beti ngonga kala lo bela jeli so loko betela nga ngonga awe yima kambo Yabangala. Jeli shwa lungwe mongala. Akumo kongo. Sikoyo. Jeli shwa lungwa. Azonga. Mongala. Mokilango. Yelengia. Bon. Troba makambo serie. Jeli shwa. Ye muto bato. Sako magina ye. Shwa. Ya fera repase. Siko mnu uzon se. Shwa. Ya shwa fo. Po jeli sho asangana na gloro langi. Bakoma na kimia. Po soki ba yokani, bala moko, ebo senga basangana. Soki ba sangani, ebo senga, ba popula. Siko yo. Nana kutia isusu. Ba popula na ya. Plaso na pefo kutala. Soki ba zongani. Nengi fami bo sangi elingi. Eske. Bo zasiya. Bakanda wana igosila. Bon. Paya jeli show. Igosila. O jeli show. Yende mutu. A pupula ga. Gloria. O langi. O pupula. Don. Eri mulo babu. Na rando. Mutu. A ganya ga. Eza jeli show. Yabango. Na glorla. Mutu
azoka yango ba fer cop ezali yelisho me kloro langi ye ayebike eza ba fer kasi lelo oyo amonaka zel akenda musika ata ezali pole ba fer me minduki wa beta akokiko beta ndiko oyo yo bongo te sikoyo gloro langi etikala ye etusaka ye makasi bon soki bazali mosika mosika wana akipaka yango lisusu te me mpona kozongana wana ezali pasi o gloro langi abosana yango gloro langi akoka kolimbisa jaliso mpe koyokela famille kasi gloro langi azali mutu moko namonaka na vire aza mutu ya méfiance donc aza mutu azalaka na batu na kebakeba ata ozali ndeko na ye sikoyo biloko Israël, so, Minduki, abetaye, gloro langi, sokilelo, famille, bosange, osangelanga untuka, e, osangeli, esangisi, Israël, so, na, gloro langi, atuka, gloro langi, pe, soki, ayokani, na Yvette Kalombo, Togo zara sire, pebino pebo zara sire, gloro langi, ako zara, na confiance, makasi, na Yvette Kalombo, ke na propre, ndiko la ye, Israel, so, o, Minduki, Israel so, abeta, gloro langi, paya gloro langi, ezara la soso, Lisano ya rando te, kasi. Azoka yangu, traizon. Siko traizon wana, ezali, ya mokete, mazobango, hot traizon. Traizon peza, weli kolo, kasi. Iyena Yvette Kalombo, soki lelo kaka, bayokani, bayokani pe. Mbala mogo na jayel so, boza la sire, Yena Yvette Kalombo. Bagolia kopo moko. Sani moko. Bagomela mai kopo moko. Mena Israel so. Gloro langi. Abozala. Keba keba. Israel so. Iye. Akokina ye. Kobosana. Souvenir. Egozala nango. Histoire wana. Egozala mutuna ye. Me bakanda. Ego kene nango. Oye, a sentira vraiment douleur, ma cassité, na rando, oyo. Le loyo, bangui balé, basarana bango, penta, na douleur, yamakambo, yarando, yangote. Kasi, soki, famille, bosange, osangelanga untuka, osangelanga, j'ai le choc. Gloro langi, et tindi bango, et sali makasi, basanga. Bagozon, sa bango, ba potawana. Ako koma kusolola. Ako koma kupesa na mbote. Kasi. Douleur. Eko zonga. Yamuke. Lokola yakalate. Me. Douleur. Eko zala. Pe. Relasyon na bango. Eko zala. Malamote. Surtout. Lokola. Gloro langi. Aswala na batu ebele. Surtout. Lokola, gloro langi, amonak, makambo, oyo, jeli so, alubaka, ayine la kie, abimese la kie, mwana mabe, liloyo, karin mokonji, asalaka, iyango, koleka, oyo, gloro langi, asala, yango wana, etushaka pe, gloro langi, makasi, po, nebandeli,
Loro langi. Amonaki, fotinei. Amonaki, ma be. Asalagi, gel chaud. Kasi, gel chaud. Ma be. Oyo. Loro langi. Asalagi. Amonaki, ma be. Kasi. Ma monaki, ma be. Ma kasi. Te. Elingi, koloba. Amonaki, ango. Erreur. Mais amonaki, ango. Comme délité dans le camp moro, il y a ma casse. A mon avis, mon caca, et réellement, faut-il moro, gloro langi, sali, cassi, ezali, ma bé, ma cassité. Mais le cola, et sa carine mon conse, j'ai le chaud, à mon avis, côté guna, ma cambo ezali, yamouana. Nama kama mike mike, naba teknik, oba mebele kie kuna, jeli show, asopana kuna. Gloro langi, amona ki benza, ke yepe asali mabe. Me, lelo yo, namo kolo ya lelo, gloro langi, asa komprana, ye, asala mabe. Me mabe wana te mutu, esala jeli pasi. Mabe wana te mutu, etinda jeli, aloba makambu nyezo aloba. Ma bewana temu de tinda, de jael, akabona na ye. Po soke salagi, bongo, mele, sakabona, na karin, ba seri kaka, ye ba ojo. Po mususu, toyoka, misusu, toyoka, te. Pema, kamo mususu, baswana, jael sho, na karin mokonzi, miso toyevite. Mena, gloria, olangi, etikala, koleka, atamokolo, moko, te. Yango wala, famille, bosange, bosange langa, ntuka, bosange langa, gloro langi na jael, e bosala, somme, me biso, lokola to mesana, na rando, to mesana, na barando, e bonga, e beba, nyonso, e zakaka, be pisode, oyo, e zakaka biso, titoko, sertonga, e zali, gute nangai. Les amis, dessert, nangai. Yango wana, tous les ko zela, totala, épisode, et kokende, nengeni. Et puis, vous salez la yango, na moma moko, yaki toko, po, yé moko leader, kanin mokonzi, azanaye, na mikele. Azago lukape, stratégie, osusu, avandisa, masolo na ye, avandisa, pakamo na ye. Donc, l'équipe nationale, la Congo, les années de Boko, il y a Jel Show, il y a les Ketchou, Soki Lelo, Gloro Langi, Basongani, dans Jel Show, Soki Gloro Langi, Alobi, Alembisa, Abosan Agnos, Doa Sala Sambla, qui a Bosani, Azong Sa Jel Show, Nenge Basaragi, Hé, Wana, Internet, et vous n'avez pas de soucis, ma casse. Wana, et vous risquez. Karine Mokonzi, Azwa, Fimbo, Oyonan Azwa. Ponani, si vous avez besoin de la vie, Ponani, Karine Mokonzi, Azwa, distance n'héritier. Et si vous avez besoin de la vie, déjà dans la vidéo, Monsieur Zawana, les amis, ils m'ont élevé, papa Goloudou. Mon temps a causé ma camboise. Maintenant, mes chauffeurs étaient. Sikoyo. Et j'ai dit chaud. Chaud. Azonga Sikoyo. Le cola, sauf eau. Dans ma boucle, il y a Claude, Hollandi. Kanisa Sikoyo. Américain. A Bongelibino, na Congo. Bon Kanisa. Américain, mon beau. Tangwa Bimaki. Na Lubumbashi, na Bamura, Babangali, kaka mutu moko, albiaza Américain, Babangi, Monsikoyo, Américain, Naomi Campbell, Abungelibino, na Congo, Iwana, Gloro Langi, Alibasangala, na Sud-Africain, Oyo, Jel Shop, Azonga, Babokone,
ebo sala ndenge nini okuna leke tu awotikala ye moko na mikili l'équipe nationale mota simia mwazala ye moko kari mokonzi azasikope na distance me leke tu na kere azasiko na Yvette Kalou Fivette Koutou soki jeli cho akei ye pa kei o Fivette azaliti les passes donc ce qui j'ai choisi à l'inzouzi vivait à l'intimba de casa de l'ilano y a j'ai choisi dans la roukende alors y a un wana famille bosangé bosangé langa en tout cas bosangé langa j'ai choisi bosangé langa glorolani tous allés causera toligi tomona Osaleango, Lombango, po 2017, 2018, 2019, nenge badiwe. Kaka Karine Mokonzi, ye champion. Na basi, na internet, na rando, na Congo wana, lelo ya komi na poto zana nu, Chantal Bola. Bon, mika shikoyo, soko boni bobongo la match, bobongo la. Biso tu zaga ba spectateur to lira rando ezala moto mokili ezala moto molimo ezala moto musuli ezala ba musali ya nzambe ezala musali bo wana bosa ni komo nai biso tu landa kaka yango to lira rando na ba konji ba lira rando premier dame ye mo za kuta na ina rando net karibu konji. Bon, famille Bosangé, Bosangé langa en tout cas, Bosangé langa rando, yango tu zozela. Tolingi, ton mona, Bosala lombango, Bosala vraiment lombango. Iso te dali gozela. Mokilango, Elengi, hein? Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengi Akomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi Akomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, ma fan, n'y a Elengi Akomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi Akomba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la zone, chez la chaîne de Topo, qui a posté la société qui a été en train de se faire un peu de danger. Donc, on va se faire un peu de danger. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai babosi bazali babosi bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.